Nga nasepela ye parce que azalaki pembe, alobi na ye vérité. Place bato baza, bolingo ezali, parce que Nzambe ye moko kutu kolo bolingo. Ozo comprendre? Ntango même na métier na biso ya journalisme, toza na bato mosusu, journaliste moko abima ta mosusu na réalisateur moko boye, journaliste moko boye ta mosusu, parce que moto nga nalingi, moto apekisa nga te. Mais sikoyo, na ndenge Mike la Duchesse alobelaki, ezalaki ke balingani te. No ezaka babilo moko boye ke ah, tosisi rep ndeka amona Shuga alati mwa sexy boye. En tout cas, ese na Shuga obi ke yo dérange nga mabe ntina osala batournage wana. Shuga mpe sans esprit, bose retrouve mpe na car mpe ta mosusu afuteli yo hotel te, bosali nyonso kaka na mutuka, bozongi, eza propre te. Sikoyo nde naomona ekomi kibolali bolamuki ye, Kingani azalaka lesbienne, Kingani azalaka pédé. Donc toyo oyeba yango, esengai mpe kaka bongo te, parce que y a des gens mpe tofanda na bango Sodome et Gomorrhe, tozoyeba te. Sikoyo tocomprendre te. Alors moi, je pense que dans ce terrain là, Mike la Duchesse, de ce côté là, aza na raison et ils sont parmi bato bazozongaka na baForbes Afrique. Bamosusu bakotaka, bakenda, nayebi te so Forbes Afrique abosani bango. BaFabregas bazalaka bamonana dans Forbes Afrique, on dirait mpona ya mona Fabregas ya ressource, parce que nga déjà na baterrain wana ya bainternet, biso toza bakuba, biso toza barace oyo bato batiaka biso kati. Pourquoi? Mponi batiaka biso kati, bamona mwana wana trop mayele, trop nini, trop nini. Nga nakozala jamais cause ya baséparation ya mibali, ya bacouple oyo eza na poto, jamais. Pourquoi? Parce que nga ti nde naya kosala baémission na nga na internet, naya kobenga mibali te, naya koluka mibali te. Donc c'est à dire que nga naosala mosala na nga na ye, je donne les informations. Otali, olandi information na nga, ya ofinga bafingaka, ya osepela basepelaka, bao balandaka biso na privé mpo asombela jus ka mpo amonaki oloba ye bien mpe bazali wana, tobomba yango te. Siko parlons de bana poto. Il y a des garçons, de brousards, de Parisiens. En tout cas, bolimbisanga so na ke mabe, parce que naoloba yango parce que tansi balimbisa moi teke na bi balimbisa, oui, balimbisa. Eza mingi moko bana mwa poto, baekiri moko bana poto bautaki oya turo, eza nde bango bato baa baaventurier. Tu vois, à César ce qui est à César. Pourquoi yo olobi makambo na ngai na TV, ngai nabengo na boma moto na téléphone? Donc c'est à dire que faut toboma ngo kaka na ndenge tobandelaki yango na ndenge ya TV. Oh, tu vois un peu? Donc ngai namoni, nayebi te, nafanda na ngai na bango mibale te, kende nde tozalaka na bamisien mosusu, mais bango namonaka mwa bina file, namonaki azalaka franc mpo aleka na émission ya PM que je sali, Papi Mboma. Bayembi, ayemba mpe Maibrenda, ayembi yango mpe bien, alobi non, nga soki kutu mpo nakobenga ye mpe kuna na téléphone. Bon, nayebi te. Déjà ye aza déjà maestro ti, ye aza curious kunzarati de trop, donc ye aza de trop. Bonjour chers internautes, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes très nombreux de suivre cette belle chaîne Concept Out Show. Abonnez-vous massivement. Comme je vous avais promis que aujourd'hui je vais recevoir pour vous une journaliste, hein, donc ma consoeur, rien à dire. Elle s'appelle Suga. Hein, Suga, donc on a bien actrice de la presse, voilà. Suga, on est ensemble. Suga, ça va? Ça va bien, Lizzie. Bonjour. Bonjour à nos fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout déjà. Je peux dire bonjour à mes partenaires. Bonjour à Garçon Paris, là où tout a commencé, la réserve de l'euro. Bandaka neti baje pende koma ndeti koma lelo nande pe tokata bayuma kaka boye. Garçon Paris, bonjour à toi. Pourquoi pas à Dylan Moulamba, #LeVrai, je te salue. Bonjour à toi Vessiel Mawanika Mawanix, Vessiel Mawanika Mawanix, la designer. Pourquoi pas à Blaise Mawanix Diogo, Josué Mawanix, manager. Merci. Et Lise Pedro, je vous salue. Bien. Kuna G, sans oublier à Guy Damoda de Paris. Donc voilà, c'est parmi des gens qui nous soutiennent déjà. Il faudrait déjà leur remercier. Tout Seigneur, tout honneur après. Voilà. Donc, vous nous suivez de partout, mes très chers internautes. Donc, merci à toutes ces personnes qui nous suivent en ce moment, sans oublier. Maman Afim Milan depuis la Suède, on est là. Mon papa chéri, hein, Nyumbo, hein, Soda ya Solo, donc on est ensemble. PDG Odas Milandou, on travaille. Sugar, parlons actualité nayebi ke tout ça analyse ya de nos artistes, voilà ndenge ezalaka. Commençons d'abord par oyo aza avec patron na yo, Gogan. Déjà, je lui salue. Bon voyage à toi, héritier Watanabe Costra Nostra les Magma. Je pense que les images vont en parler. Il y a ceux-là qui ont suivi le concert à Lubumbashi. Lingala. Donc voilà, héritier Watanabe et sa team bazalaki wana bongo na Lubumbashi. Bamusicien bazonga ye lundi, badanseuse bazongi mardi, ye moko Cosa Nostra azongaki lobi. Lelo, au moment où je te parle, aza déjà na kati ya libumu ya ndeke, direction Côte d'Ivoire, Abidjan. Aza na concert moko lobi le 30. Donc voilà, et après wana, je pense que bah, il faut normalement, faut basala tournage ya clip oyo, parce que featuring oyo abetaki ya nzembo kitoko na de Bordeaux, le Kung et champion d'Afrique, le titre, c'est Telema. Et après là-bas, je pense que Cosa Nostra et la team Wata sera bel et bien ici à Kinshasa pour de ba programme na biso. Bato bafan balingaka de temps à autre ba répétition, ba séance répétitive et tout, bamona leader na bango ainsi que ses musiciens. Donc c'est un peu ça. Kotikala na yo na voyage à Côte d'Ivoire, ezolobama Gaël otikali comment? Non, faut savoir dans la vie, il faut savoir que chaque chose a son temps. On comprend? Chaque chose a son temps. Eza te kaka ke mpo nazalaka na la team Wataki, bavoyage nyonso tu faut nakende. Non, faut yeba déjà ke la team Wata eza entreprise, bana bastructure. Donc c'est à dire que soki esengi kingani akende, esengi ndeti bavie nanga bafrancis Dibaya, monsieur le marketeur, il est fait intelligemment. Esengi neti badadi Mola DMC, esengi neti ba CG Chali que je sali, esengi neti ba Eli Mobutu, esengi neti ba Brice Molobeli, tu vois un peu. Donc c'est tout eza entreprise. C'est pas que parce que tu travailles dans la team Wata et que tu es obligé de partir. Non, na mutation ya service, baponaka toujours bato faut bakende nde. Odefendaka Sugar. Alors na souhaite na mi namoni Sugar pembe na Wata na bi, ah, oyo mwasi oyo ndenge bembe balini na ye akesu boye ndenge nini, lakini baconfusion et donc comprendre vraiment que non, oza donc travailleur na kati ya la team Wata. Ouais, moi j'avoue, moi je travaille là vraiment, on travaille dans la team Wata. Ah bon? Je suis journaliste, naza toujours au milieu du village, mais je travaille au sein de la team Wata. Là vraiment, parce que c'est là, moi déjà, na ba orchestre déjà bato bayebi, natambola tambola nanga na ba orchestre te. Orchestre oyo namona na bayambanga bien, nazalaka à l'aise na motu nyonso, c'est la team Wata. Mais je pense pas ke na kokende lisusu soki koluka so ndeni na musique. Non, faut savoir que moi je suis avec l'héritier Watanabe Costa Nostra pour les temps qu'il faudra. Ah oui, il y aura un temps, il y aura un temps. Chaque chose a son temps, comme on dit. Parce qu'il y aura un temps, peut-être il faudrait que je me marie, je ne sais pas, peut-être mon homme ne voudra plus de ça. Omoni. Et peut-être on peut na bana, faut toutes ces choses-là. Et yango ce que j'ai l'habitude de dire, que chaque chose a son temps. Ah, si, donc pendant ces temps, je suis là. Tu le fais pour un temps, donc voilà. Je ne le fais pas pour un temps, mais je le fais. Mais pour un temps, il y aura aussi un temps que Oui, eh, mais pour les présents. Ne jamais remettre à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Merci. Sugar, je te récis étant analyste. Hein, tu un peu analyser certaines choses komona baoyo ezoleka na baartiste na biso, baréalité, baclash entre eux. Toto komona awa, je crois récemment awa, Bina Filé a traité Fabregas abi quelqu'un d'un grand frère, c'est-à-dire qu'il reste mon patron, naza grand frère na ye, et je ne veux plus que les gens puissent me parler de lui. Alors komona lokola Bina Filé oyo ayaki na epai ya Fabregas, alongwe, akomi tenir biloko ya ndenge wana, ozomona kaka eza normal soki mona abimi na ye fa loba, ou bien eza kaka que eza na baguerre forte moko eza na se entre eux, par rapport à analyse, ya réflexion na yo plutôt? Par rapport à ma réflexion, je dirais, en tout cas, merci. Non, olobaka que c'est que eza baguerre froide mo eza kati wana. Pourquoi? Parce que ntango ye alongwaki Villanova, tobanda omona déjà ke l'élève du maître, l'élève du maître. Naoyeba basérie wana, tobanda ozala mpe na basere na nga mwa trop, tobanda obeta batour kuna, omona mpena ke y avait toute une chanson où Obina Fila banda oyemba mpona oremercier Fabregas, maestro na ngai, babilo mwa bongo et tout et tout. Et tout d'un coup, un bon matin, on se réveille, on voit du côté Fabregas, tomoni du côté Fabregas mbala moko akomi l'erreur du maître. Et du coup, imagine que par exemple nga no tosala mama mombo, ta mosusu ebele ya bien mpe, ta mosusu ezali. Nga nde moto nazala na nsima na yo. Tosala mpe déjà ti. Ah, yo oyebi. Tozalaka mpe bahéros dans l'ombre na nsima mo boye. Tozala na bato moko, topesi bango mpe mayele. Bamayele maleka, balekisa mayele biso toza na. Tu vois, mais sikoyo ekomi ke okoma omonake motu oyo tout ce temps oyo ngai naoloba te, naosala makambo boye, ndeti ngai nazo apparaître neti bête. Omoni neti makambo ya maestro na bina file eza babilo mo boye. So biso tobi tobanda kolandela yango, totika yango kende, ekoma okende bongo. Siko ndenge ekoma oke boye, siko ekoma oke bien. Neti moi personnellement namoni yango siko nde bien, mpo hypocrisie ezalaki, l'élève du maître, nyanyani nyanyanya, et tout d'un coup on se réveille un bon matin, l'erreur du maître. Après tokomi lisusu, ekomi lisusu ke soki acontinue na babêtises wana, ekosimba te. Nga na avie na ye, tokende, tozela mpena, tomona yango ntina suka, alire yango, makambo yango nde ekendele, parce que il y a hypocrisie ezalaki déjà na ebandeli. Hypocrisie ezalaki. Sikoyo yeba yango ke na kina awa ezalaka mwa mpasi moto asepela na oyo moninga aza nango. Te, blague te. Ata Joseph kutu na Bible, bandeko na ye moko ebongo. Sikoyo kaka nde ezaki ntango mosusu miziki nde esangisi biso. Oh, mais yo oyebi te, ntango mosusu kaka média nde esangisi biso. Motu moko mpe ta olinga mpe teke mwa shuga petite wana kaka lobi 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 lobi, pendant yo ozosala ma mosusu, nga na otravaille. Ale lelo ekomi lobi lobi, tu vois un peu. Donc c'est à dire que déjà moi, dans ce terrain là je rentre pas. Eza makambo na bango nde babandi mpe nde baosilisa. Mais nga sikoyo ndenge nasepeli nde ekomi bongo, parce que aux yeux de tous tocomprendre ke eloko ndenge ebandaki ezalaki na mwa hypocrisie. Sikoyo tokomo comprendre sikoyo. Maintenant, Sugar, eza vraiment sujet na biso vraiment vraiment te, mais rien n'empêche oyo mettre point de vue na yo. Nazolobela beaucoup plus parce que omoni, les gens doivent comprendre. Ntango olobi que je suis pas ton petit frère, grand frère, pasté patata, c'est bien. Mais tu dois comprendre te. Omoni mabe ya ba mission na biso elaka nini? Est-ce que soki Fabregas ou bien Bina File a lésé Fabregas, bien Fabregas a lésé Bina File, est-ce que moi ezalaka te ke ya kosolola yango à l'amiable, c'est-à-dire que ils ont ba téléphone quand même, obengi moninga na yo, oyebisi epenaki etalaki eloko olobi na télévision, je pas aimé. Il faut kaka donc le moyen ya faire passer message, il faut kaka télévision. À César ce qui est à César. Pourquoi yo olobi makambo na ngai na TV, ngai nabengo na boma moto na téléphone? Donc c'est à dire que faut toboma ngo kaka na ndenge tosala, tobandelaki yango na ndenge ya TV. Oh, tu vois un peu. Donc ngai nayebi te, nafanda na ngai na bango mibale te, kende nde tozalaka na bamusicien mosusu, mais bango namonaka mwa Bina File, namonaki azalaka franc. Mpo aleka na émission ya PM que je sali, Papi Mboma, bayembi, ayemba mpe Maibrenda, ayembi yango mpe bien. Alobi non, nga soki kutu mpo nakobenga ye mpe kuna na téléphone. Bon, nayebi te. Déjà ye aza déjà maestro ti, ye aza curious kunzarati de trop, donc ye aza de trop. Ibraton Piana que je salue, c'est pas sorcier, c'est pas sorcier arrive. Hein. En tout cas, il faudrait vraiment tikaka naloba mpo mo eloko, parce que toza wana, tozalaka na baparti pris moi trop. Faudrait vraiment parler des artistes. Tu vois, des artistes comme de Ibraton Piana, Océan. Ye Océan. Ye azalaka maître, ye azalaka maître, mais héros dans l'ombre. Donc Ibraton Mbouzi, Océan, c'est pas sorcier arrive très bientôt. Déjà, je pense que demain vendredi, eza azongeli ba répétition na en coulisses à partir na 15h na Willery wana, à partir de 14h30 déjà. Moi je serai là aussi pour c'est pas sorcier. Jusque là aza le seul musicien oyo ayokaka ne bato nyonso, malgré bato balingaka bakotie na baconflit, ayokaka ne bato nyonso. Mais oui, kini esengaka koloba, mais ye aza mwana mondira, aza mwa pause, aza mwa te kokita te. Pause na musique. Te, eza pause, aza pendant baséance ya studio. Toi tu veux que moto asala ndenge ayaka aloba, balobi mpe trop. Pe Covid oyo mpe ekoti bapause mingi, c'est-à-dire que te oyebi. Plan mpe nango te. Nasola na océan, nasola mpena na ebale Ibraton Piana, tosolola mwa trop baminute ebele, et puis cette émission il va suivre ça. Apesanga mpena conseil, abi tofula bayuma, abi tofula bayuma siko tellement bacomprendre, basali nini, babloqué na minute oyo. Aoprépare ne album ne ya kitoko ezoya, c'est pas sorcier nde kosala sikoyo bocomprendre qui était. Ofulu yuma yuma mati na ye moke te, ofulu yuma yuma ngo mati. Yo te. Ye atikali te, ye azoseya. Yuma déjà, Yuma déjà, c'est Yuma ngo sikoyo nde nani, tu vois? Je suis avec Suga, voilà. Donc voilà. De l'autre côté kuna mpe bayi bayuma bavida kala, tozongi kote oyo bakata, bakokata nani? Ya mystique, hein? Sugar, alors to maintenant na patron na yo qui est Héritier Watanabe, Magma Cosa Nostra, Mozunda Tembe. La pulga. La pulga, voilà. Tozoka featuring moko boye awa entre Fally Ipupa na Héritier Watanabe. Alors na bengi vraiment parce que oza mieux placé ya koexpliquer ngai, est ce que eza rumeur ou eza makambo moko boye oyo mpenza kozala dans les jours à venir? En tout cas, s'il faudrait que esalema, moi je, déjà personnellement, Ah, s'il faudrait, hein, ouais. Nga naza na nga Sugar mo boye kaka une petite là qui réfléchit de temps à autre na ndenge na ye et tout, et tout. Et Cosa Nostra, les Magma, il est parmi les artistes congolais qui fait aussi la fierté de notre pays. Et Fally Ipupa Aigle, lui aussi y compris. Tu vois déjà ces deux artistes, na minute oyo, nayebi te, eza polémique te. On le sait bien. Ouais, la charité. Na minute oyo, La eza pena, charité. eza ke La charité. King na Héritier. Bato baobeta baconcert, bato baodéplace. Commence par soi-même. Eh, bongo sikoyo pourquoi? Mais nazo expliquer na minute oyo nde makambo ezotambola. Yoka. Poser pensée na yo. Nazo imposer pensée na nga te. Laisse-moi venir là où je veux. Tu vois, c'est-à-dire que na minute oyo, c'est Fally et Héritier. Moto acontredire yango aza te. Après toza na Innoss'B, jeune leader, moto aolobisa Ah, yo classé sikoyo. Baleader, mais eza ndenge eza bongo te. Ah ouais. Parce que na minute oyo, Ibrator Mpiana aa na studio, Ferre Gola aa na studio, bato baza na biloko na terrain, eza bango mibale ti. Bato babimisi ba le 18 décembre nani? Héritier na Fally. Mais c'est-à-dire bato tozoyoka nde bango wana. Ah, donc pour la featuring na bango, en tout cas moi je dirais que ce qui est esenge esalema, en tout cas étant congolaise de père et de mère, nde tokomi na système yango, je n'en disconviens pas. De toute façon, je dirais: ah bravo, c'est le Congo qui gagne, tu vois, parce que les gens voudront bakosepela kutu, bakosepela koyoka moi suni na bongo. Mais de toute façon, tout dépend de nos artistes, parce que cette question a été posée par lui-même, la consort Siwa et lui-même Héritier Watanabe. Je pense qu'on avait suivi l'émission, on avait vu sa réaction. Déjà nous, déjà dans ces terrains là, on ne peut pas du tout trébucher, chercher à tout comprendre. C'est tout un bon terme d'abord. Toyebi po histoire bachangera yango te, hein. Histoire bachangera yango te. Nga na kobeta histoire ya 1995 te aussi longtemps nga naza moto ba 98. Kochange pe te, ezalaka etika histoire. Ocomprendre, nakobeta lisolo ya Napoléon Bonaparte te si je n'ai pas vécu ça, mpo oyo babetela biso na classe, basocrate babetela biso yango, babetela biso yango ndenge bato bavivre na époque wana te. Donc c'est à dire que na minute, par rapport à question otuni nga, soki bazalaka en bon terme, nga na oyeba te, parce que moi je suis une nouvelle na mambo ya musique congolaise. Et moi je sais qu'Héritier Watanabe, jusque là, il est parmi les artistes qui courtoient presque tout le monde. Tembe aussi la jamais. Te, biso tembe, ocomprendre, biso tembe aza, c'est l'artiste oyo asololaka na bato nyonso et c'est l'artiste oyo aza na babon témoignage. Moi j'étais même avec les gens de l'autre côté du mur, que je vais pas citer les noms, batala émission baoyeba. Tofandi mpena, basinga: ah non, bino kuna. Sugar. Te te, on ne cite pas le nom. Dans quel sens ekosopa bango place oyo bango basalaka? Omona mpo ngai ekosopa bango place bango basalaka, tu vois? Donc place basala, baloba: ah, donc en coulisse bazalaka na bango bafan ya Goga, tu vois? Il y a des gens qui se plaignent: ah, bino na la team bozalaka bien boye na boye na boye na boye na boye, parce que là-bas c'est d'abord l'amour au sein de la team Wata. Toza vraiment, eza bolingo eza kuna. Nabi. Place bolingo ezali. Place bolingo ezali. Soki moto amoni ke bolingo yango mpe ekomi annexe, akokana lisusu ta kokende na ye, aluka place moko boye asamama na ye. Mais néanmoins, ce que moi j'aime là-bas, c'est vraiment une famille. Moi vraiment, na ndenge ya musique, c'est ma deuxième famille, tu vois un peu. Donc soki esengi bayemba na Fally, en tout cas moi vraiment naza na eloko kopekisa Cosa Nostra te, po aza déjà intello et il sait ce qu'il fait et il sait prendre des décisions. Ayebi ke décision nazwi eza mabe to malamu. Soki eza malamu, biso tozalaka wana pour applaudir, parce que ça serait toujours le Congo qui va gagner, parce que biso togagna, yo yebi ti. Donc voilà. Merci, Sugar, c'est bien. Alors Sugar, parlons Innocent Bayoune, ce qui se passe actuellement. Jeune leader. Jeune leader. Nayebi yo. Je te salue, Innoss'B, jeune leader. C'est la vérité qui blesse. Parce que la vérité moko noko sa biso. Exactement. Oui bien. Nayebi. Oza partante, hein? Naza partante, tokei. Sugar. Sugar. Ouais. Soki Rebo azwi zemi na ye, oyo le problème? En tout cas, moi, je vois pas où est le mal. Nga naomona yango kutu te. Nga kuna sepeli, bayeli biso bastyle américain. Où est le problème? Donc, tokomo vivre pena na monde yango. Où est le problème? Ah, nga naomona. Vie muta DJ awa toloba ke o te, zemi esopani, seke makasi. C'est vraiment DJ boye mwa. Aza mwa matama boye, moto banini ti. Moto banini? Moto bakote wana. Voilà, sachez que naboyi parce que natiki yo kaka boye et ça a bien été là et mieux quand même matama, les gens comprennent. Il s'agit de qui ozolobela wana? Yo mpe ti eswa matama ti, nga mpe nabi kaka nayebi mpe motu mwa matama oyo. Oza consciente que Innocent, apport na ye na musique congolaise, ça va? Oh, mais nabi wana jeune leader, biloko mosusu faut pas kotoniyaka yango, tu vois un peu. Innocent, il est parmi des artistes oyo, de son jeune âge, il a eu à faire des choses que bato oyo baa mikolo na ye basala yango te. Parfois, faut dire la vérité. So moto aza na envie, tozala te. So moto akufi, moni ntango ndeti bavie Lutumba bakufaki, bapapa Wemba, bokomi kaka papa Wemba moto ya liboso asalaka soki ndenge nini, Lutumba moto ya liboso asalaka. De son vivant, vous niez, vous les traitez d'impoli, vous les traitez de je ne sais pas moi, orgueilleux, prétentieux et tout là. Ce sont ces critères à lui, eza babiloko na ye. Mais tondimaka mpe na baœuvre ti yo olingo nani yango oboya Innocent, toboya Innocent mpo kaka ako vérité, mpo kaka soki akomo, parce que c'est la vérité qui blesse. Donc c'est à dire que nga so nalobi vérité, on le sait, tu connaîtras la vérité et la vérité te rendra libre. Bible elobi yango, c'est pas moi qui ai dit, c'est la Bible. Donc c'est à dire que pour moi, je dis que Innocent, il fait la fierté de mon pays. Donc c'est à dire nga soka moto asala mamne bien ndenga moto nga nabetela maboko, parce que neni okofanda, ofandi bo motu moko biso, ah, Innocent wana, ça va, mais mpo aosala mamne bien ti, parce que soki alobi vérité nde ekomi problème. Or faut tolobaka bavérité ti. Batika bavie na YouTube na défaut. Défaut mabe. Yo mona eti, omona samedi ntango babimisi featuring na nzembo na bango nono na Rebo, tu as vu le nombre de vues? Et jusque là aza wana, tozo applaudir ye. Sikoyo moto ayaki kofaire kocomprendre bato ke bato basomba bavues nde ezalaki Héritier Watanabe, Cosa Nostra. Nde c'est par là que bato bacomprendre. Donc bato babetaka ba 1 million de vues na jour moko, bazalaka nde lokuta, basombaka bavues, parce que ntango Cosa Nostra abimisi mpe banzembu banini ebimi, to bandi olandela sikoyo. Et depuis ce temps, bato tout bakomi okende na voie normale, mpo aobanga soki abeti 1 million de vues na jour moko, baodétecte ye. Esa mpena une menace a été détectée, tendendendende, menace détectée. Po ndenge nini obeti 1 million de vues wana? Faut toyeba te, parce que nous tous, on le sait. Même baémission oyo lelo, nga, moi j'ai dit ça, naoloba yango, peut-être ntango mosusu bato batala biso bayeba te. Même les émissions que nous tournons ici, que nous faisons, les gens commencent à acheter des vues. Bapatron bachaîne bakoma okota balarba na banini, basomba bavues. Yo omona émission moko boye etalami deka, omona émission moko boye eta mosusu ya biso, ah, oh, ah, émission na chaîne wana etalamaka te. C'est parce que bato bango baokende makambo na norme. Bino bowela bachaîne wana, basomba banombre de vues, botali 50, basombi ta mosusu 900, esali 950. Ntango mpe babooste lisusu, ebakisi ye. Bino bomoni ke eseke kuna nde makambo ezali o makambo eza te. Donc yango toza, ngai naza na nga pembe, nga mpena motema pembe, nyonso pembe. Donc faut pembe kaka Innocent. En tout cas, jeune leader, coup de chapeau. Mais bazo reprocher mpe Innocent ndenge okende yango, c'est-à-dire que Innocent aokende beaucoup plus polémique, akomona polémique mingi ya Innocent. Auparavant ne parle non, Sugar, on le sait très bien, Innocent auparavant, il ne parle pas, il ne parlait pas vraiment comme maintenant. Oza conscient là. Maintenant, comment moto aloba vraiment te, akomi koloba et puis koattaquer bamopanzi moko boye oyo eza question kodémontrer mamoso mike mike, ocomprendre? Tu vois, hein, Rési, eza biloko mosusu bino bokokanisaka. So moto abandi oloba mama, ta mosusu moto wana akomi impoli. Oyebi, il y a un temps où moi j'ai travaillé avec une sœur là, tobanda travailler, et pendant tout ce temps là, moi, je disais rien, je regardais. C'est le jour où j'ai pris la décision d'expliquer les choses ne eza mokolo bato batraitanga mpe impoli. Ah, mwana wana lungwa, aza boye, aza boye, aza boye. C'est parce que ntango moto aofanda, moto aosala mabe, mpo ani bino bolingaka moto wana ye kaka nde kaka. Donc c'est à dire bato mosusu te, ye kaka te. Basala mabe. Mabe eza mabe, moto oza mokili ti so mabe esili, seke Nzambe akiti. Mabe bimaka soki bokaboni, mabe bimi. Mabe bimaka kaka bongo, parce que ntango toza nanu tobomba. Ngai nazalaka hypocrite te. Nga nde naza boye, nazalaka hypocrite te. Nga soki esimbi te, esimbi te. Je peux pas me vanter, mais nazalaka motu moko mpe nalingaka te ke so tokabwani na yo Rési, ata tobanda oyano na Bandal, place tolia ya dendo, ocomprendre. So na ye wana batuninga ndeni Rési aa bien, faut pas ke bato wana bayebake ngai no toweleli so elomo boye. Mais yo moko, ntango oya, batuni yo: "Oh, tozali na Shuga jour wana, totuni yo, abaki oza bien." Parce que réponse na yo nde elakisaka yo nde oza faux. Mpo nga so otuninga ndeni: "Ah, Rési kuta bien, tosololaki." Otanga komoni mpe awa. Nani? Moto ngo olobela. Moto yango nde nani? Mama sango olobela. Oh, wana mare na ngai. Ah, yo olingi okende na ngai na conflit. Sara Tola. Sara na ngai. Sara Tola. Aza wana mare. Sara Tola, je te salue, je te salue, hein, toujours. Wana mare déjà, donc tu vois, yo oyebi ngai azalaka moto ya bapolémique te. Et puis elle-même, elle sait, ayebi ke Shugalis, ye abengaka Shugalis, ah, Shugalis, makambo wana rien de preuve en est. Moi, je vois, elle évolue na comme elle kaka pasi ntango akote makambo finga finga finga, moi trop, tu vois, moi ça me blesse nga bia. Mais nde namoni terrain akoti mikolo, ça va, j'applaudis, namoni ke sans tâche, c'est bon. Pembe akende nango bongo, kofinga finga wana mpe c'est pas beau. Toza, tu vois, ana bana, aza femme responsable déjà. Donc ozomona normal ke Innocent fa clash na ye, eza normal? Te, eza clash te ya Innocent, eza vérité. Pourquoi bolingaka vérité ekoma clash? Ondimaka vérité okala ndenge kaka boye. Te, kasi yo ondimaka te, seke mpo oyebi dossier te. Mpo so oyebi dossier, source ya likambo ndenge ebandeli, olobaki te Innocent aloba vérité. Mpo ani mwana bato so asali likambo na ye, fo ekoma problème. So azwi ntaba na ye, alati ye couronne, ekomi problème. So azwi kete na kati ya cage, ekomi problème. Masolo ya biloko wa toyebi. Mais faut changer plan na yo. Te, yoka, eza kochanger te, eza conception. Omoni nga, omoni nde tofandi boye, par exemple, nde ta mosusu tosala analyse oyo, mama ozwa mpe conception mo boye, nokoma osala elo mo boye, elo mo boye, elo mo boye. Eza kaka baide ti mwana bato, jeune leader afandi abuleki ate clip nanga turo fona light ta bacouronne. Tomona Banigéria, yoyebi, toyeba anglais neti nga nayebi anglais te, mais ce qui nous pousse à suivre leur chanson mpo tokenda kotélécharger, mponi réalisation, baconception basalela baclip wana, c'est ce qui nous tire. Ah, clip yango neti Lil Max oyo, un artiste américain oyo, ta neti ye baconcept nasala ya baclip, namoni kutu ekomi akomi alakisi bataxe kuna, donc balimbisanga. Mais ce que bato bakozalaka curieux bayeba pourquoi ils ont fait ça nu, tu vois. Ntango ye pasali baconcept na ye, alati bango nini, azwi akangi na cage, les gens voudraient savoir: "Ah, mais po nini alati ye nini bongo?" Akangi, ah bon, wana nayebi te. Bamo ebele, yeka nde moto na réponse. Ye monde ayebi le pourquoi oyo asali makambo na ye bongo. Donc moi déjà, dans ce terrain là, moi j'aime bien nakoti yango te, mais nga nazosepela bavérité. Innocent Sugar, obali mamango mpe lelo te, donc oza mpe mamutu ya kala. Alors na mokie oyo oyebi wana, kosomba neti badisque d'or, kama moko ezalaka vrai, c'est-à-dire que oke mpena osombi eloko plan moko boye, toka disque d'or osombi na yo? En tout cas, déjà na Kini tozala na mambo badisque d'or te. Libanda? Libanda mboka. Yaka déjà wapi? Libanda mboka, vraiment, moi je connais pas, j'ai pas vraiment la connaissance à ça. So basombaka ndenge nini, so basala ndenge, en tout cas wana eza franc, nayebi te. Mais nga nayebi ke so osali makambo no bien, nde tomona bamaître Gims, baDadju, baKeblack, banani aussi. Ya le King, namonaka batrophée, disque non, namoni te. Batrophée wana, baaward, babiloko ya participa, oui, on voit, mais disque non, nde namoni te. Na disque, azwi disque. Babiloko oyo aparticipa. Batrophée oyo bapesaka libanda mboka wana, azalaka parmi le meilleur na Afrique oyo azalaka toujours compté. Preuve ane, moi faut so mesana osomba Forbes Afrique, aza jusque là, aza artiste oyo azongaka zongaka na banini ya information ya musicale na Forbes Afrique, parce que eza magazine oyo ngai alandela moi trop. Il est parmi, même Héritier Watanabe, et ils sont parmi bato bazozongaka na baforbes Afrique. Bamosusu bakotaka, bakenda, nayebi te so Forbes Afrique abosani bango. BaFabregas bazalaka bamonana dans Forbes Afrique, on dirait mpona ye amona Fabregas ya lisusu te. Oyoki patron na Fabregas, otina actualité boye, otina makambo, il faut bawa likolo, awa likolo. Likolo na ndenge. Nduleko. Ah. Mambo mpe. Ah, po obi akota kala. Ah, Rezi. Eh, tokota kala Nani abungi lokolo. maestro? Na abungi, ah te, tika eloko wana. Na abungi maestro. Ye aza curious kunzarati de trop. Ah, faut bandingo. Ye aza de trop. Voilà. Mais sikoyo na minute oyo nous parlons, nous vivons l'époque de mi-ange mi-démon. Ah, bolokolo. Nous vivons l'époque de mi-ange mi-démon. Sur la charité. Te yo La sikoyo ozokende na nga nde na la charité, mais yo oza conscient que nous vivons l'époque de mi-ange mi-démon. Nous vivons l'époque de Chandamioto. Nous vivons l'époque de ambulance d'Angola, Mercure. Nicolas Elios. Doudou doudou. Doudou. Babiki abebisaki générique. Babase. Babi abebisaki générique na bino wana. Nani abebisa générique? Cri na yo wana ya mama babi ezalaki trop un peu trop comme ça. Ba les gens on a bien été. Te oyebi ke Rezi na regretté mpena makasi. On ne réfléchit pas les points de vue. Eza point de vue, eza balobi. Nani alobi? Les gens disent. Il faut na otanga bakoma bato so ba 100. Omoni cite les noms. Omoni siko balezondi wana. Non, non. Balezondi. Je fais avec toi, je fais l'investigation. Est-ce que je peux citer les noms ya bato nyonso? Non, otanga te. Je sais que tu peux pas les citer. Mais siko bato wana bazoloba. Bango bato wana bazoloba kaka mpo baloba te, mpo na miniti oyo baza esuna eloko aloba te, parce que Team Wata a été critiqué côté bagénérique, mais jusque là babimiseli bango mi-ange mi-démon. Eza sikoyo eloko oyo edérange bango, mpo na bango bande ozela kaka, parce que eza mpe partout etouche ye nde bato dadi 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 ngiama. Dis-moi donc, dis donc ça. Est-ce que eza eloko mo boye? Moi, ma compris la façon pas vu. Te, wana eza papa na ye. Omoni makambo ya papa na mwana, yo voisin okoluka okota te. Ata omoni papa azwi bilo ya mwana bwaki, okota te. Moi, il y a des fois où je discute mal avec mon père. Il y a même mon pote Dylan, ah ya yo mpe alire okende nga bia te, mais ye moko asudrakaka bo après 2 jours kaka papa oyo nga tobebanaki na. Dis-moi, tu es où? J'ai appris que tu es malade. Non, je vais bien. Ah ok, ça va. On t'envoie ça, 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 tu fais les examens. Donc, eza maman papa na mwana. Maman papa na bana bakota yango te. Toi, tu es intelligente. Réputation, bah, ça, hein. Bah oui, je Et sais. Quand tu es sur la, comment, je vais dire dans la rue comme ça, vous insultez ton papa, ils d'abord, ils réputation. Est-ce que c'est afinga? Est-ce que Parler de mal aussi, c'est Parler de mal. Est-ce que bino boyebaka mal? Mal est rendu. Mal, biso tokomisa vérité, tokomisa yango mal. So moto aoloba vérité, omoi ndeti na minute oyo, na minute oyo innocent baotraite bongo mpwani, parce que aoloba vérité. Donc vérité na biso nde ekoma mabe. Or ntango moto aoloba vérité na minute wana mpe, faut bocomprendre mpe botia mpe litoi bocomprendre. Ngai nazalaka so nayoki par exemple Rési alobeli omo boye, ah, na 2012 nasaka boye, nasaka boye, nasaka boye, nasaka boye, nake nalandeli mpe nanu ti. Écoute, livre nango koma ngo. Naza eloko moko boye naokoma. Déjà, je vais lancer ça à la fin de l'année. Nous, je vais parler vraiment des artistes. Je pense que naozala na posa bino bandeko nanga bajournaliste po tosala eloko wana eza bien. Omoni vérité ezokoma mabe mpona nini? Eloko alobi na butu, j'ai parlé avec Garçon Paris, là où tout a commencé. Nayebisi ba quelques vérités. J'ai dit: Garçon Paris, omoni mutu wana aza boye, aza boye, aza boye, aza boye, aza boye. Garçon Paris ebetelinga sikoyo mpe vraie version ya lisolo. Ah, ntango nayosala analyse atake intellectuel, nayo comprendre ke mutu oyo nde ye nde aza faux. Mais siko po tosale bien, biso tofulaka na biso bayuma te. Tosali nini? Tozwi kaka dossier na ye, tozwi yango, tokoti na kati ya bol, totie na congélateur. Tu parles de qui? Tu parles de qui? Là maintenant, c'est eza exemple mo typique na pesi. C'est pas l'exemple. C'est pas l'exemple. Eza exemple Tu parles de quelqu'un. Je ne sais pas. De typique. Je ne sais pas de quelqu'un oyo ozokanisa wana olobela. Ngai napesi exemple nabi bien, eza nde ntongo osona na Garçon Paris. Ozwi yango bosi na. Kasi eza exemple te, eza exemple. Yo oyebi baprofesseur ya mathématique, surtout bapartie ya logarithme, baexemple mo bando opesa biso. Donc yo moso ozwi exemple wana mobimbeli yo journée mobimba. Professeur mosoka abebisa. Ah oui. Et voilà, voilà. Merci beaucoup, merci à toutes ces personnes qui nous suivent. Donc voilà, je suis avec Gaël Chouga, moi je l'appelle Chouguette. Ah, donc voilà, donc Maël, Maël, c'est comme ça. Ah, et puis ça joue à Toujours. Chouga. Babi ke bino pe ba fille internet. Ah, sikoyo place makambo olingo obebisa. Nga mpena nauti ko boye te, okende oka boye. Ntango osala lisa ya musicien, yo moko mpe komitala. Je prends le temps de me mirer et tout. Komitala, voilà, c'est bien. Babi bino mpe bafille internet. Boza cause ya baséparation mabala ebele na Poto. Bino basi ya bainternet, donc bokota mpena, c'est-à-dire que mwana moko mpena orphelin mpona sugar. Donc mwana moko mpena boye, c'est-à-dire que sere moko boye abe liboma obi acraquer ka mpona sugar moko na Kini, mpo abebisi mobali na ye. Surtout ngai, Nzambe. Voilà, surtout yo. Ka sugar te, kombo na ngai esonaka bien, yango wana na bi surtout ngai. Na terrain wana te, ya komona esonaka bien. Ntango bozo kopona, aloba nini? Naloba na yo. Ah, oloba na nga. Je quand même. Ah ouais. Eza nini? Eza nini? Est ce que eza kaka que bosala mosala ou bien bosala mosala yango mpona bozwa barelation moko boye, bobebesa mabala ya bato? Vous les femmes d'internet. C'est vraiment une très bonne question que tu m'as posée. J'ai toujours souhaité qu'on me pose cette question. Merci beaucoup. En tout cas, par rapport à cette question, j'aimerais te dire ceci. Tu sais, déjà moi à la base, moi je suis graduée, hein, je suis graduée, on a continué licence. Je suis maintenant en L1 dans sa communication des organisations. Na ve na ngai ene scientifique na ngai. Donc eza plaisir, eza oyebi nga pe bien. Ah, je te connais, ouais. Eh, parce que nga déjà na ba terrain wana ya ba internet, biso toza ba kuba, biso toza ba race oyo bato batiaka biso kati. Kate, oui. Pourquoi mponi batiaka biso kati? Bamona mwana wana trop mayele, trop nini, trop nini. Nga nakozala jamais cause ya baséparation ya mibali ya bacouple oyo eza na Poto, jamais. Pourquoi? Parce que nga ti nde naya kosala baémission na nga na internet, naya kobenga mibali te, naya koluka mibali te. Donc c'est à dire que nga naosala mosala na nga na ye, je donne les informations. Otali, olandi information na nga, baya ofinga bafingaka, ya osepela basepelaka, bao balandaka biso na privé mpo asombela ojuka mpo amonaki oloba ye bien mpe bazali wana, tobomba yango te. Wana kozwa na yo. Siko parlons de bana Poto, il y a des garçons, de brousards, de Parisiens. En tout cas, bolimbisanga so na ke mabe. Parce que naoloba yango parce que tansi balimbisa moi teke nayebi, balimbisa, oui, balimbisa. Eza mingi moko bana mwa Poto, baekiri moko bana Poto bautaki oya turo, eza nde bango bato baa baaventurier, tu vois un peu. Bango bayaka Poto, ntango mosusu atali émission ya Sugar, azwi numéro ya Sugar. Atali émission ya sere na nga que je sali, Carmel Odia, la fille ya papa, azwi numéro. Atali émission ya Kingani, ya Kingani, ya Kingani, ya Kingani, ya Kingani, ya Kingani, ase retrouve ntango mosusu na 6 ou 7 numéro ya journaliste, ya bajournaliste. Siko aoluka tante ti ayebi ke ah, Sugar nakopesa parfum na bodi ye kuna, napesi ye basket na nini ye kuna, napesi ye na nini. Siko otala état d'esprit. Siko nga nde naza boye, nazalaka na nga déjà esprit. Nga nakoli na piaka te, na nzala te, nakoli na bacondition ya mabe te. On se connaît, tu vois. Donc siko ntina komaka na baniveau moko boye ke mutu moko boye mpo na body to mpo na parfum aye, mpo bango bayaka na bango olinga basi te ke yo azwa. Eza rare, bakana eza rare ke azwi mwasi, abali, akende na Poto. Non, bayaka kaka ke ndenge omona danger na TV boye, alinga mpena acomprendre soki danger wana ya ndenge TV eza mpe bongo. Omona sikoyo yo moso opesi opportunité wana nde mabe yango. Omoni, voire même nous les journalistes toza lisusu na valeur te. Donc motu moko bafanda na Poto kuta bwaka ngunda, aotala o boye, aofinga o, omona aofinga mpo nini? Mpo ta mosusu motu moko auta mpo kini ayaki wana, asali no oyo akokosala na yo wana. Ale ntango aya, abeti lisolo, ayebo akuti ntango mosusu nde tota TV émission no, ah, fio kutu boye, fio kutu boye, baondima ye mpo nini? Ntango ayaki, bofanda ye na Kapela, bozwa snap, bango baoyeba teke ntango mosusu bosuka ye kaka na Kapela, ntango bolie ngulu vienga akoti na kei na kei. Mais sikoyo ntango yo olakisa de photo ke bozalaki na bolia ngulu na Kapela, automatiquement motu ntango olobani: "Ah, nazalaki na Resi." Ah, Resi so abeti soki na bimaka na Sugar, bato baondima mpo ani ntango mosusu après émission mwa selfie: "Ah, Resi kitoko tshombo." Ale ntango oyo olakisa bato, moto aboya yango, moto aboya yango te. Donc c'est à dire c'est un peu ça. Biso toza biso bacause ya badivorce eza na Poto te. Eza ndeke mibali ya Poto bango moko mpe nde ntango mosusu baza basérieux te. Basi ya Poto mpe ntango mosusu bango moko bazoyeba komaintenir mibali na bango te, tu vois. Mpo mobali aza na ye bongo, tout homme est faillible. Là maintenant je parle en général, même nous les femmes, tout homme est faillible. Mais qui ne faillit pas? Tout le monde, tout le monde, biso tout toza na biso faillible. Mais sikoyo ntango ekomi ya baniveau ya badivorce, boluka bolaitisa bajournaliste te, mpo biso te bato topusa bino ke la plupart kuta mibali yango ya bino ya Poto bayaka, bayesaka biso nde badivorça: "Naza procédure ya divorce, en tout cas vraiment na yo ça va, ça va, ça va, ça va." Nga déjà bamekaka na bango te, mpo naomona déjà ke mwana oyo déjà j'ai fait tout seul. Na j'ai mon petit ami, je salue, mais naza makambo na ngai, nasalaka na ndenge na ngai ke ntango omoni ngai daye na TV, yo moko oloba déjà ke mwana oyo déjà ke je pense pas ke miliki azangi epa na ye. Moi je vais pas citer le nom de mon mec quand même. Vas-y. Eh, donc voilà. Eko te, eza kutu makambo bawana bawana te, mpo ye moko tutinda olanda ngai bike ngai naza makambo bawana bawana te. C'est mon héros dans l'ombre, je vais pas exposer mon gars comme ça. Kaka nde mibali basili na bango. Mibali basili. Bo mibali baza esusu, tikaka pardon. Mibali bakomi mpasi, pardon, na cité balanda. C'est ça, bolobisa métier ya journalisme. Yango na osenga kutu pa reve na ngai, son excellence Patrick Muyaya, osenga pena. En tout cas, son excellence Patrick Muyaya, mes respects. Koidentifier. Biso. Koidentifier, c'est-à-dire que pesaka ke motu moko ali na ntongo alamuka, tika caméra bouffe. Yango omoni ke bango wana nde baoboma mabala bato. Ce sont eux aussi qui font comment de succès na ndenge mabe lisusu. Na ndenge mabe. Ozomona, c'est ça. Bango nde bato, bango nde barace wana nde bato basepelaka. Pourquoi? Parce que ntango oya afingi, afingi, alobi, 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 neti biso nde tosali makambo boye, tolobi kaka pembe, bato baolingango te. Sikoyo eza wana kena mobali oyo aye kolinga journaliste moko boye wana. Alors yo ozalaka, opesaka beaucoup plus basi na bango poto bafaute mpe quelque part, na sens kaka ke koentretenir mobali bien te ou bien? Mobali ato entretenir ye ndeni aneka mobali, comprendre? Ata kutu kaka na kini ya bamibali na biso yango kutu ezalaki mwa mpe motu mpe boye ndenge ndenge so ndenge nini. Donc c'est à dire que basi ya poto mpe ata mosusu, mais oza mobali, oza conscient, makambo oloba contredire nga te, tu vois? Eza te ke basi ya poto nde faut topesa bango faute, ke bango baoyeba obatela mibali te. Non, ntango mosusu baosala nyonso, fo basala nyonso oyo nga kuna mona na je salue grande sœur na nga Mifi Beyoko, mama na Justin Marcus on the Preston Longtona na France. Bango ezalaka mpena tikobi wana eza anglais. Omoni bango mpena, omona mpena ya mwa commande bambisi kaka babiloko ya bongo. Sikoyo neti papa Schubert Ngeleka, papa Schubert neti ndaza bongo, ntango ayaka ne kini, ayaka kaka construction, amoni belle famille na ye, basali bamambo esili etututututu. Mais pendant ce temps eza mpe na bato baosala badélire na bango, bayaka poto mpo na badélire, bayaka Kinshasa plutôt mpo na badélire, aya asalisali badélire na ye. Sikoyo badélire wana mpe kobomela bino couple te. Faut comprendre kaka mobali nyonso aya asali 2 mois na poto sans ke aluka mwa momi na kina, so asali 2 mois, c'est compliqué. Donc faut ozala kaka, zala kaka sûr ke yo oyebi déjà ke nde babala yo bongo, bino kutu boa bien, babala bino na baépoque oyo biso bakomi kotia biso ya 500 $ awa. Biso kutu tokomi na bapériode ya ba 500. Nayebi soki nasala snap na nga mombo wana, na poste, garçon moko atindi na se ya snap na nga, atindi nga photo, ayesi nga 500 yango na oya. Et atindi nga mpena 500 $, ayesi nga. En tout cas, de ce côté là tu vois déjà. C'est bon, hein? Nga nayebi te so na oloba c'est bon, c'est malamu. Bon, nga nde na boye. Otyaka ngai 3000 $ mpe vierge te. Ah, yo ke na kota virginité. Non, nga nga de côté wana, c'est-à-dire que yo papa ozo imposer kaka fo 3000, moi mwana vierge ta mwana oyo bien. Te, eza kutu mambo eta te, po mutu mosusu mpaka oza ne vierge te, mais aza bien, ozo comprendre, aza bien. No ba 500 $ wana, moi déjà no s'intérêt là, nazomona kutu ekoloka oloba te. Mobali na nga soki alingi nga, mpona kovaloriser nga, akopesa mpe 500 $ wana oyo basengi. Mais ntango mosusu dépense oyo tosala na mariage ekoleka mpe bambongo. Facture. Yo oza pena, yo oza syndicaliste. Donc bino, donc soki toza kaka bacongolais de père et de mère, donc 500 wana mpe moye toboya eza te. Soki bakobala nga na 500 $, mais ntango mosusu voile na kolata ekokute ntango mosusu 3000, oyebi te. Salle de fête oyo tobengisa bato oyo bazala wana ya kitoko wana, bafille d'honneur, banani banani. D'autre part mpe eza nango mpe bien, d'autre part mpo oyebaka libala. Donc libala daye na kini ekoma, soki ozobala, donc fo ozala na budget ya makasi. Okondi normalement tomonana na bapoto kutu ezalaka bongo te. Mponi oluka salle ya kitoko, fo olata bien, mpo okolia otiaka belo moko boye, motu moko mpe aye na feti na yo, alati nde moko na yo. Donc yango tokoma oboya. Gaël Chouga, là, non, c'est émission vraiment. Invité yo te, yango invité yo te po. Exact, ouais. C'est émission te to banelo omo elekaki awa sama mpasi la duchesse atandi bapropos moko boye awa, elise bato ebele fort ndenge babeke. Impudicité. Impudicité entre eux. Basala bathéâtre na bango, maboke nde babaraka wana, c'est-à-dire que bango olinga na bango babebisi mosala, biloko mwa ndenge wana. Bapropos wana elezaki d'autres comme acteurs oyo basalaka maboke wana. Alors, point de vue na yo, est ce que eyaki nango kozala kaka franc ou bien toute vérité n'est pas bonne à dire? Te, yo ozolinga ba toute vérité n'est pas bonne à dire wana mabe. Moni na ntango ngai nasepela ye parce que azalaki pembe, alobi na ye vérité. Place bato baza, bolingo ezali, parce que Nzambe ye moko kutu kolo bolingo. Ozo comprendre? Ntango même na métier na biso ya journalisme, toza na bato mosusu, journaliste mo abima ta mosusu na réalisateur mo boye, journaliste mo boye ta mosusu, parce que moto nga nalingi, moto apekisanga te. Mais sikoyo, na ndenge Mike la Duchesse alobelaki, elingi ezalaki ke balingani te. Donc ezaka babilo mo boye ke ah, tosisi rep ndeka amona Shuga alati mwa sexy boye. En tout cas, ese na Shuga obi ke yo dérange nga mabe ntina osala batournage wana. Shuga mpe sans esprit, bose retrouve mpe na car mpe ta mosusu afuteli yo hotel te, bosali nyonso kaka na mutuka, bozongi, eza propre te. Parce que so ye mwa mobali alobi bon, seke alia bamomi comme po, excuse nga na terme, seke akati kati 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 kati, aoki te na avoué natubela. Sugar, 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 voilà. Et puis toyomona vérité wana nde eyobimisa bamakambo oyo toyeba te. Nde naomona ekomi kibolali bolamuki ye, kingani azalaka lesbienne, kingani azalaka pédé. Donc toyo oyeba yango, esengai mpe kaka bongo te, parce que y a des gens mpe tofanda na bango Sodome et Gomorrhe, tozoyeba te. Sikoyo tocomprendre te. Alors moi, je pense que dans ce terrain là, Mike la Duchesse, de ce côté là, aza en raison. Pembe vérité wa pembe, faut kozala pembe. On a fini. Merci. Ah, on a fini, on a fini. Sugar, on a fini. Les bonnes choses ne durent jamais. Ah, nayebi ke kaka yango répété yo te, mais répété yo kaka. Tocontinue bien, tosoli kutu bien te. En tout cas, Guide Amoya de Paris, je te salue. Nalingai na continue. Napesi yo Guide Amoya de Paris. Guide Amoya de Paris, toi-même tu sais. Donc mingi olobe ya te, mingi olobe eza te. Moi déjà ici, déjà namoni déjà eza mpena côté na ngai, namona baparfum déjà, bamontre ya kitoko, bachaussure ya bien. Donc je suis déjà flatté. Comment ça, l'émission a fini? En tout cas, je merci beaucoup. C'est à moi de te remercier parce que moto oyambi ngai, koyamba moto lokola nga boye, nazalaka na ngai na succès te, nayebani te boye, ça fait plaisir. Donc merci beaucoup et je peux remercier mes persos. En tout cas, merci na bino bato bolandi nga. Soki nalobi mabe, vraiment je m'excuse, parce que naza mutu e monoko ebetisa nini fimbu kaka, bolimbisa nga. Naza vraiment mutu na masumu na se na moi oyo. Et soki mpe bango bamoniki na makambo nalobi eza vérité, en tout cas, n'oubliez pas de glisser vos messages. Suivez-moi sur, j'ai ma propre chaîne aussi, Univers Channel Télévision. Abonnez-vous sur ma chaîne et sur mon compte Instagram, c'est Gaël Shuga Mwana Mboka, Gaël Shuga Mwana Mboka. Abonnez-vous sur mon compte Instagram. Mwana mboka te, owesa mwana mboka ndenge nini? Te, naa mpe na mwana mboka. Na mwana mboka. Donc Facebook na nga, Gaël Shuga la patronne officielle, nde wana bozwanga. Twitter na nga, Gaël Shuga, Gaël Shuga, oui, Twitter, TikTok, Sugar Baby. Donc je suis vraiment dans mes réseaux sociaux surtout. N'hésitez pas à me glisser des messages. Donc voilà, merci à Numéro téléphone. Mon numéro, ah ok, plus 243 81 090 91 30, plus 204, plus 243 81 090 91 30. Voilà, c'est mon numéro. 090 735 31 03, 090 735 31 03, c'est mon numéro. C'était Gaël Chur, on est ici dans cette très belle chaîne Concept Out Show. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique de Concept qui m'ont tenu compagnie. Surtout merci à notre réalisateur Wata. Merci, je te salue, merci parce que tu as fait des bons boulots. Nayebi te, alukelanga baproblème te, Wata kolukelanga baproblème te, kofilme nga nabwakanga na nga bato mingi te. Omoni kobwakabwaka bato wana, okobwaka motu moko boye awa, moto ya bato bawelela bato, mayele maleka, bakoma owelela bato. Siko nga mpe nawelelaka bato te, nga nde bato yango bayakaka. Donc voilà, napesi bapeti na nga tu mbote, base na nga na de la science na Gombe kuna, napesi bango mbote. Mutu na nga nde Dilan Mulamba, #levre. Dilan Mulamba nde mutu na nga. Donc bango wana bakuyakuya, Dilan Mulamba, #levre. Pourquoi pas à Coupi d'amour, Lise Pedro Masimango, leader sniper, Julia Chituka la tigresse, bato na nga. Ça va, c'est bon. Nga mpe base na nga abis de la science, nga mpe bana tout ya tropique, septième rue résidentielle, wana boyaka tropique. Pourquoi pas bato base na nga mpe ya Kitambo, mpo nga nazalaka Kitambo Gombe. Wana namoni Def Black Luau, mutu na nga Esdras Wanja ya kosakana te, Gradi Flamme Kitoko, mutu na nga. Namoni bongo Jila César, coiffeur na nga. Namoni Alongi Plamedi, bato Yang PDG Odas Milandu, mutu na ngai. Mama Fi Milandu, mutu na ngai. Gida Moda, Gida Moda, mutu na biso. Gida Moda de Paris, mutu na biso. Oyo wana kuna, mutu na yo. Voilà. Merci, merci, on a fini. Garçon Paris, là où tout a commencé, mutu na nga. Restez branchés et bon sur des programmes. Bye bye. Ok, Josué, merci.